Mbote balandi ya 3 fois W Congo ya sika.net nayebi ke boza ebele partout dans le monde bacongolais nyonso tu nde nayebisaka bino olembo yesa bino te. Ngai Nadege Bwakungu, nazwa charge ya koinforme bino bacongolais nyonso tu bovivaka na étranger, pourquoi pas bato ya mboka mosusu, parce que bino mpe bolembaka ntina nzela. Numéro totiaka na se ya télévision, na se ya tablette, na se ya portable na bino mpona kobenga biso mpona kozwa bainformation concernant baartiste na bino. Na kati ya émission na biso o art nde toyambi un grand artiste ya mboka na biso Congo, c'est-à-dire tona kobenga ye grand par rapport ya mosala asala. Mosala na ye, asala yango tellement bien, yango epousse biso toluka ye. Ti tozwi ye boye, eza na bokasi ya mon boss Maurice Premier, le Diego Kao na masolo ya presse internationale, Maurice Premier. Donc nde tozwi JDT Mulopwe, donc pa Popi, bakomona surtout bolingaka kobenga ye. Toza na ye awa, azalaki na Poto, azongi biso na Kinshasa, toujours mosala ebengi ye. Mbote na yo, pa Popi. Mbote na yo, Nadege. Voyage eleki ndeni na Poto? Voyage ezalaka nango bien, surtout na Poto ezalaka bien. Yango esalaki oumela makasi? Te, nakende mosala ti nakende mosala, mosala, mosala mpe kobendo na Poto mpe monsieur te. Donc nakende mosala, mosala esili, yango nazongi sikoki. Ok, yebisa biso no, nayebi te, album Acteur principal tozwa yango campo touta kozwa silikoti, ebeti, bato basepeli na rumba kitoko ndenge omesaka kosepelisa monde entier, mpo bamusike nini kaka bacongolais nde balingaka yango te, bato baétranger mpe balingaka yango. Sikoyo tongi toyeba, album mobimba ebima quand? Album mobimba nasilisi yango, parce que problème ezalaki, tozali na problème ya kosilisa yango. Nga sikoyo nasilisi album yango. Kobima nango ezodépendre na bacollaborateur na nga actuel oyo na obimisa na bango. Donc moi je préfère kebima avant été prochain, donc avant mois de juin eza déjà sur le marché mpe esili non. Raison opesa biso lelo na mpoka lelo, soki ezaki album Acteur principal eumeli mpo ebima, eza mpo bozalaki boyokanaki bien te na producteur na yo Serge Kayembe, to eza ndeni? Parce que lokwa tokutani na yo, bamituna nyonso to bato batuna biso ntongo batala biso na batélévision, faut totransmettre yango mpa na yo, mpo yo moko oza le mieux placé mpona répondre bafanatique na yo balandako partout. Ouais, album eumeli na baraison, bamultiple raison, po avant nakutana na Serge Kayembe, déjà nabandaka album nga moko. Voilà, donc eumeli déjà parce que nazalaki nga moko. Le temps nakutani na Serge, Sec Production, tocontinue, esimbi te, nazongisi nga moko. Donc nakopesa baraison nyonso te, omoni naokima mwa moke. Mais voilà, sikoyo album esili. L'essentiel ezaki album esila, donc esili. Donc bapasi wana yaka ozali na nzala ebele, sikoyo bapesi yo biloko ya, donc obule so banzala te, nalala ye banzala ebele baneti album evide nango. Donc bapasi oyo tomonaki, c'est vrai, tozali na mwa badifficulté, mais eleki nango, album esili, c'est bon. Loka bokabwana na Serge Kayembe, yango komi na na Delta Production ya Didier Lacoste, parce que toyambaki ye na émission na biso Arnde, ayebisa ye biso à part Babi Ndombe azalaki na bapourparler na yo, aexplike ye biso ndenge nini bokutanaki na Poto, mpo ye place oyo osukaki na album acontinue yango, adistribue yango, aproduire yango. Nayebi te masolo yango eleka ye ndenge nini na Didier Lacoste. Mamwana na bai na oloba yango su te, mpo namona ntina oloba yango te. Donc naloba yango te mpo nayebi yango te, naya mpe na ntina oloba yango te. Donc bakoselaki yo makambo? Na ntina osala polémique te, mais nayebi yango te. Au fait nayebi yango te, na oloba yango mpe te, eza mpe makambo na nga te, etali mpe nga te. Mais ntango amentionne kombo ya JDT, JDT moko tozalaka nde na Congo. Bakoma ebele. JDT moko tozalaka nde na Congo ya Jaki Pa Popi Mulopwe, artiste musicien, yo kaka. Donc moni ba JDT baza ebele na mokili oyo peut-être. Mais bamusicien te, ya musicien toyaneka moko. Ba je sais pas oyo JDT ni alobi, faut botuna ye bien. JDT yango azala ndenge babeta ye na Wenge Maison Mère. Azala na Maroc te, JDT ya aloba non, nayebi histoire wana te. Puis faut atika lokuta. Moni asakomi nde yamo, bon, aleki me asakomi mpe mwa mokolo, aleki me asakomi mpe mwa mokolo, aza mpe na bana bani, tu vois. Et en plus ex na ye Popo SP, tokopera bien. Ah, tokopéraka bien. Donc euh, na vraiment na mposa nakota na bapolémique wana te, mais il faut ameka kokola parce que akomi mpe mwa mokolo déjà. Depuis Paris, namoni wana ya Guy Kakese, balobi kombo na ye Kiese, donc Kakese, donc Kakese eza na Kiese na kati, donc aza moto esengo. So bomoni, omonaka elongi na ye, apartageaka kaka esengo na bato. En tout cas, bocomprendre ndeni JDT Mulopwe alobi. Ya Jacki, elo esali biso su mpasi. Oui, toyoka bapasi parce que osala musique bien, tosepelaka na banzembo no, malgré ozalaka obimisi, toyebaka te so ezalaka stratégie na obimisi kaka mwa rumba moko, otikili biso, donc tobini tobini, ntango esila obimisi susu mosusu. Ndenge ovoyageaka nde album ewumeli, eza na bamusicien oyo baza mpe na orchestre, malgré ovoyageaka, okendaka na bango te mpo musique ebetaka nango so na poto te, mais bazalaka toujours patient, bazelaka yo. Nakoya na okamba mwa boye, oyisi biso awa ke artère principale esili, ezobima kala te, mais bato bakembi na yo mpe babundi na yo mpo eloko yango ezala, malgré bavoyage bozela yo. Moko ya bamusicien na yo, Emani, alongwe. Emani aza susu na orchestre na yo te, akoti epa Fally Ipupa. Ayebisa biso no, ntango oyoka esango wana, sentiment nini ozalaki nango na motema? Ya esengo. Moto alongwe mpona, pardon, moto alongwe, sentiment esengo? Oui. Sentiment esengo mpo ani omonaki no nakangi bango mingi, enfin akende asala vie na ye, olia azalaka na nsima na nga, zela ngai na obeme poto te, na opesi nzembo te. Oh. Oui, ke sentiment oyo ya bongo te? Bagénérose mpe bakenda na yoka esengo. Voilà, eza kaka moto azalaki na soki abi azwi décision na ye, akende, mais faut yoka esengo. Oyoka mawa mpo nani? Toyoka kanda mpo nani? Eleki ndeni ayaki kosenga permission ke vie nazeli trop, nakei ou bien ndeni? Non, nga nayoka neti kaka ndenge mpo oyokaki kaka et voilà. Donc eza nango problème te mpona nga, vraiment eza problème te. Nazwaki nango mpe soki neti neti te, ah bon, mais faka informe, ata koinforme, voilà, mais informe nga te. Eza mpe choix na ye kaka, ata informe mpe te, ezaka choix na ye. Donc moi, ça me dérange pas en fait. Obengai Fally mpo oyeba ndenge elekaki a confrère no musicien? Vraiment, mpona nini? Emani akomelaka nga nzembo te, Emani ayembelaka nga na studio te, azali kaka musicien neti bamusicien nyonso. Nga nde nalingaki ye nasala ye mwa marque, tu vois. Eza plus c'est moi, tu vois. Donc soki alobi akende côté mosusu, ya monika ozala mieux, tant mieux. Naza te na ntango obenga bato, nazowela nini, nazolela nini en fait. Donc blessé dango yo te départ? Non, nga na se blessa facilement bongo te, non. Nga mpo moto ablesse nga vraiment, je sais pas quoi, faut ça mamo boya minene makasi te wana te. Wana eza choix ya moto, asali choix na ye vraiment. Ata ye moko nayebi. Namona mpe, namona mpe baconfrère na baconcert na osomona, tomonaki na chaîne oyo, tomoni mpe na chaîne oyo. Ezalaka nini? Ezalaka nango kati, ezalaka nango mpe rien. Mwa mpe tolandi na chaîne wana, tokomi mpe koloba, mais ozali mpe, tu vois. Donc nga, mpo na nga, mwana elobelaka nango rien tant que nakoma nzembo na nga moko. Na besoin Nzambe apesa nga souple de vie, abakisela nga suma yela kokoma banzembo. Le reste, voilà, le reste yana mpo bango nyonso omona bakokende na bango mpe ka un jour. Baa baleki nzela kaka lokola nzembo noyemba, moleki nzela. Oyemba. Donc omoni, au fait, ntango bayaka nde tozwaka bango, baza basalaka apprentissage parce que baza bamusicien qualifié te, ke batanga na ina, bazwa brevet to diplôme te. Baza bato oyo balingaka musique, balingi bakóma bamusicien. Donc sikoyo ntango bayaka na kosala apprentissage na bango moke moke, ntango akomela, akomi mpe na nani. Bon, soki oyebi asala nzela ne mosusu, au moins akoyeba ke non, nasalaki apprentissage pembeni na motu moko boye, ye moto akoyeba kokota yango so ezalaki bien to ezalaki mabe. Voilà, lelo tomo abenga Werrason grand formateur bani, mais lelo tozalaki wana, tozalaki bateki to ezala grand formateur, ezalaki kaka yo moso osentir ke en tout cas formation neti nga, formation nazo na Maison Mère, nasepelaka nango, tu vois, eyidanga na makambo ebele ebele ebele. Donc so mpe bango baki kote, akokenda bi en tout cas pembeni na roi Marie vena na, c'est bon, le reste. Ok, merci beaucoup. Nayebi ke mon colonel Bonabo depuis Allemagne, Rolanda biso na Blaise Alingi Café Noir de la Norvège. Na bosani te Patumbombo 007 ya Jackie, toyebi te. Ndo yebo ezaka obeti concert, ndo obeta concert samedi lelo. Obeti concert lelo samedi. Mwa deux concerts mwa osimbi nzela so okei bamusicien na ozo assurer bango nini mo te ti baolongwalongola bango mpe mpo bamwana bango mpe assurance te. Obetika concert, ozongi na poto 3 mois après oye. Bien, bamusicien kutu oyo bakendaka ata poto te, oyo président bango avandaka na poto te, bazalaka na Kisasa, balongwa na bango kaka. Ata président bango akendaka nulle part, balongwa na bango. Donc eza ndenge ya bamusicien. Yebisanga orchestre nini bamusicien balongwaka te? Zaiko, bamusicien balongwa. Quartier Latin, bamusicien balongwa. Viva, bamusicien balongwa. Wenge, biso yango. Donc makambo ya kolongwa ku tosola yango te. Neti na musique, omoni musique eza musique oyo bavie na so babeta kala, ezalaki na mwa esclavagisme moko boye ya moke. Baza koloba yango te, mais ezalaki mwa genre, parce que musicien moko asignaka contrat à vie na orchestre aza te. Yebisanga musicien nasigna derrière ngai nde nakoti botimi kona kokufa nde na kotika, mais azalaka te. Donc eza kaka temps na temps. Donc musicien so alongwe, fo oyebaka eta na ye ekokaki, fa alongwa, alongwe. Ata olakisi ye Nzambe, akotuna wabili fele eloba vie na ngai nani ocomprendre. Voilà, donc musicien azalaka comme bakenda na bakima na poto, mais so batiaki na liste ya poto te, ese nga kosepela anga kosala matanga. Bakoma osenga babuka lopango. Te, nga kunko na poto nasenga buka lopango te, mais quand même ebebisaka nde crédibilité na baambassade, tu vois, ebebisaka bacrédibilité, biloko mwa bongo. Il faut baassurer nga makambo mosusu, mais babuka lopango te, rien à voir. Mais faut baassurer nga kozonga na bino mpo nga mpe na continuer business na nga. Eza bongo quoi. Donc bamusicien, mamu na bango olongwa, eza komamba kocalculer esu te, eya bongo. Biso après biso na Maison Mère, bamusicien combien balongwe? Mais biso towumelaki, biso towumela. Mais après biso namoni bato mosusu babeti ba moi, attention, une année, 2 ans, alongwe, asepe makambo na ye. Eza makambo eza nango bongo. Donc musique yango mpe ekomi nango bongo mikolo. Bomusicien na bino nango. Non, musicien ezala musicien nde balobaka beta nde, bina nde, yemba nde. Yo moko oza na capacité osala makambo wana, parce que okoke kote mona Japon, bamusicien baya te, balowelo bato moko basali yo nde. Sikoyo fo ozala na capacité ya odéfendre art na yo. Tokomi na époque ya motu na motu adéfendre art na ye. Bagroupe ekufa nango kala te, mama, bagroupe ezala su te. Ok, merci. Moto lelo ekoma kaka ezala susu owenge te, ekoma kaka nani na nani, ekoma kaka JDT en concert. Donc bagroupe ezo disparaître malembe malembe, ezala su te, ekoma kaka bakombo ya bato. Album ata principal eza combien de titres? Eza 12 titres, mais peut-être na video combien? Bozwa nini? Ndamu ndamu nde obimisa biso baoyo. Bobika sili kotia pamba esili. En tout cas nini na 11 titres, mais mikolo na omeka nabwaka mwa réseaux sociaux, mwa plan mwa réseaux sociaux nasali titre nango réseaux sociaux fait nanga nde na générique. Bon, eza nzembo, naye te so eza générique. So générique ezalaka nini, nayebaka te, mais expliquaka biso parce que ya mosala bino. Bino bolataka makambo bato ndenge wana, boyebi te so eza nini bolata. Parce que nde eza boye nde toza awa, place orépété. Ntango toya, tomoni animateur ano banda banda ye kobwaka, aobwaka papo puis aopréparé na concert alobi ndeni okota. Ezo contribue mpo bato babinaka rumba rumba te. Oko bino boyo expliquaka biso bamakambo mpo tocomprendre. Voilà, donc eza banzembo oyo ya kobinisa na banzembo oyo ya douceur neti barumba. Donc voilà, mais eza banzembo réseaux sociaux, eza générique te, mais eza nzembo mais ya kobina, ya mwa ya kotyamuka. Papa Opi, vraiment mpo tokóma na biso na suka, to fo totika yo mpo bato baza ebele kuna baozela yo orépété. Africa.